Bonjour Mike. Bonjour Maître Jérôme. Tokuta in lelo poto lobela sur social parce que ça fait très longtemps bafona inga mendeni ni Mike yo na Mike bozo lobela sur social te beaucoup mis plus na politique au moment Rwanda au lobela social les banda vraiment ko aider bisope Rwanda au ça la mélange même Mikolo bo se lancer toujours na politique alors to saluer batu nyonso avant de démarrer émission sociale. Mais une introduction nangai ezali ke omoni ndenge za na vie oyo ezala na ba secret mususu mais biso monde to ba ko respecter ba secret ezape na ba code oyo nzambe akela nature nae alors ba benga ngo ba loi divine ezali loi de compensation divine pe ezali et puis maintenant loi ya divine plus ezala croyance na yo acceptation na yo yango esalaka ke non et déclencher babilo nyonso et réussir na vie puisque tout le monde na bato ebele bazali misu comment se fait na société baza ba riche misu baza ba pauvre ezala na ba secret ya kokaba lelo sui Congo etikali na niveau wana puisque biso ba congolais très souvent tokabaka kokso ki ba biso ke Congolais naza okaba ezali aza okaba po approuver batu ke akaba mais ozo uta na fond ya cœur na ye ezalaka moi passe ezalo wala mutu mususu exemple pour na wapuye wana mutu mususu okende neti na église ake abeti autant de tours ba mona et surtout ba tsaka ba panier liboso ba mona autant de fois oyate mais soke ezake ke akabi o yaza na ngona mutema malamu alingi utute batu baye ba c'est ça ya on te contacter ska nzambe lelo to mona ba congolais belé notion okaba ezate mais eza pas si point ozwa ba compensation divine so est déclenché na vie na yo po au récit alors ezai pas so moni batu lo la ba grand frère na biso mo azala na Italie na Verona ya Godard grand Godard vraiment na kokota na muzindo te mais aza un homme mobile très généreux dans le sens que non, à la chance ya ko aider ozomona ke eloko oyo eza ya mutu mususu akomisi yango ya ye amitié na place wana donc omona ke non aza de cœur na mutu oyo aza na malheur ou bien mutu oyo aza ko traverser situation mobile très difficile mo comme peut faire le bail to bombae ya ba mususu to ko lobate mais aza un homme très généreux avant na Verona. Alors moni batu ba aide ya ndenge wana so landi mutande wana mona atiko tasuka vina ezala bien et poza ko déclencher ba énergie mo positive pour na bana na eba progresser na vie mais lo esala ke non et na milieu na biso ba congolais to ko progresser et puis Congo etika na occupation ndenge zana puisque congolais de nature to kabarate et puis mutu ozokabela mutu a déclencher joie wana et sengo o mutu a déclencher joie wana et pesaka mbala mobo ba contact na ndenge ya loi ya compensation divine ezateke nazote ya meza ba cour oyo nga nazalaka nango nazana ba cour sur babiloko wana bakour moi même ya batina 13 chapitres naza nango ezateke o naza o fabriquer mais ndenge yana ya moni yana ba action mususu ngai personnellement maître Jérôme Nasala analingaka madame nanga ayeba ngo pété puisque mosoka yebi omona bablom so hôtel mais mais pourquoi kabibo pourquoi saliboé et pourquoi ça liboé et abablom souhaite la entre ngana nzambe na nga na déclencher action na ya bonne foi na déclencher en point na ba bénédiction ya bana na biso c'est comme ça puisque na yebi ndenge loi ya nature fonctionnaka alors lelo to mona na lingisi ko yo intervenir tozo mona est-ce que ba congolaise ndenge ozomona na bena ba congolaise que toza toujours na ba comportement na biso eza original ou bien to perdre ba comportement na biso puisque lelo to mona ebele ba copier Congo mutu tozalaka ba exemplaire par-ci par-là sur congolaise aleki surtout s'agissant ba congolaise sur congolaise aleki omona mwasi ya lokumu mwasi ya honneur mais lelo to mona ke ba mélange ba brassage ba comportement mobo ya bizarre ba se copier et comment mo boulot à tel point que surtout ba o bazana moi chance ya kozala kitoko omona ke te ngande eza boye na beauté na ngai na kobala banini puisque naza très belle na yebite soki commentaire ni no kosala oza na parole Mike. OK, merci maître Jérôme. Na ndenge nzambe pesi biso après biso biso les vite kuta na lelo
te mécanisme comme manuela ko fungula moi ba parenthèse na ko tourner ba page belé na likambeta social ni comportement ya bande ko na biso ni bal pe bati ya mboka ya Congo na emi ko sula na bande ko na basi ya ba congolaise ya liboso na ngena eta maman congolaise, ma soeur congolaise, ma petite soeur congolaise. Et Seigneur le comprendre le comment. Moi si ndenge ndamba salari. Ndambe moko le alalisi Adam. Azu côte moko na nzoto ya Adam. Pour créer moi si. Tant moi si akelami. Babengaka moi si nani être semblable ya mobali pe aide ya mobali. Babenga moi si être oya kokani na mobali pe azali mosungi ya mobali. Moi si de nature il faut okaba. Moi si so ozo kabate ça anormal. Une femme de sa nature oyo babenga aide ya mobali. Aide wana c'est-à-dire il faut aider. Moi si akabaka. Lelo yotalanga pasi na ba histoire na zo ka ba rapport rebelle na zo za ba ndeko rebelle ba zo ebisaka ba zo metela nga masolo mon frère na meka ka ko ende ka mama na nga na ko moi ça tombo que le ko le musu na meka ko ende ba ndeko mo be ba zo traverser ba temps difficile moi ça tombo ki na ndako non mama na nga congolaise moi si akabaka la femme donne moi si ndaza la ka diva okela mapo okaba. Ce n'est pas normal, c'est anormal. Nous avons des esprits moraux comme il faut fonctionner dans la carte de Motonaïou. Le beau pour moi c'est Kabaka, moi ça va diva. La femme donne. Babeno être semblable à Mobali, peut aide. Mosungia Mobali, yo, Odana pour aider. Faut Kaba. Femme congolaise, le au bossa au moins na mokili o d'abord mettre zoro ndenge to vivre ndamba sala mboka na culture na yango ndamba créer mboka na ba principe na yango ndambe mtasala yango culture uta na ndambe uta na lola culture ezala ateke bato balamuka na tongo balamo bango ba micréer biso culture na biso ezala bela culture uta na ndambe. Sauf que Mundele Moko a désobéi à la culture, il y a mon moni Mundela là, la gana nyama Mundela ça la banque mobe, eux tenga kenta ba détruire mokili. Pour la désobéissance ya peau blanche Moko, na culture o endam. Bito ba congolaise mingi lelo ba bossa ni culture na ba moya mo sali ke ba perdre honneur na dignité o bazala ki na ngona respect. Femme congolaise a dit que copier non soit comme on a la mise à copier à comme Kolanda. Femme congolaise a comme Kolanda taille basse même devant bana o ya bota do tala aja bana te ke bana ba koli ala ti ba pantalon mo kanje string na ala te ke do mona na tout ça dans votre local historique mon pasteur a beta moi na viola maman na a viola maman na te ma sala rapport sexuel après avoir ko droguer maman na produit moko be pharmaceutique a saki na ti ya maman na maman la meliti ala li ponga zo ba lu tout à faire de connaissance de moi na a sali rapport na maman zo sem. Boni ni maman zo vanda na salon na sous-vêtement na polo zo bota na ke mwana na za déjà na 17 ans. Notre na pour la copia pas que na moni star mo kinga ne bien se o na moni Rihanna la takibo na moni mais Rihanna zali ko représenter monde satanique et ça ba ordre zo na monde satanique ya mwana zo otala mo na monde physique. Beyoncé ba star wana obodo na ndanga na ba Hollywood na ba série télévision bolanda o bino mo boy bolinga tout ça o boda branché na ba musique américaine ndenga lati bazali ko représenter monde satanique. Alors yo moi ti o zo mi benga moi ti o lelo zo kanisa na makanisi na ndamba sala o grâce lobby baba la yo au père de culture na yo. Au père de culture na yo pona ko copier culture ya bato mususu o bazali na cerveau te o bazali ko fonctionner le ko la banyama yo po komi ko se comporter le ko la bango. Ah femme congolaise pourquoi o komi boyi femme congolaise po na nini o komi boyi culture na yo ke wapi o dalaka mo ça respect liboso na ba ane nona femme congolaise partout dans le monde va vendre respecter mais lelo à part dans occupation et même biso humiliation occupation et botoli biso dignité mais yo on a le comportement de femme congolaise changer femme congolaise olingi lisu ko se respecter te yo moko
femme congolaise au boy kokaba eza inacceptable. Une femme donne. Moi si à kabaka la femme donne. Yo boy kokaba au boy ko salisa oza égoïste. Femme congolaise égoïste. Biloko eza na ndako alingi même pas soki ndamba asali grâce aza na mobali mo aza na motema mawa aza na bonté aza na motema kosunga kokaba alingi même pas mobali na ye asunga bandeko oyo bazangi mpona égoïsme eselati ye mwasi azalaka égoïste te yango tozomona lelo même awa na mboka oyo tovanda afrique du sud bamama congolaise bazala baégoïste vis-à-vis même ya bana na bango mbongo nyonso mobali apesaka asombaka bilamba oyo ayo abandokeli nango bamatanga bamona ye kalati adidas alati nai mais bana ne baolata bapantalon epasuka bate belé en acceptant tout le temps bakombo na bango te femme congolaise culture na yo tia yango wapi respect otia yango wapi yango bapriere na bino eza bapriere moko dans le néant bokendaka baeglise badimanche mpo bamona yo kokendaki olataki complet moko asurvete ya nai olataki kete ya nai bozokende bamatanga bozosala baconkurrence ya babilamba boolata oyo nakende matanga wana namoni abeta delele omombe anga mpe naa nango na olata ngo lusu te mpona kree oyo eleki wana mais yo kree oyo eleki wana mwana na osombelela mbani botala bana bakongole nde balataka na mboka oyo botala bango bazala na bilamba ta momona mama ye wana sokaki église dimanche yango mona bafemme congolaise ebele baboyaka kokende na bana bango baéglise mpo awalata mwana elambani ye moko azolata mpena basirvete banini bakete bamafuta ya kangi wana bomona azotenda ate baparfum ebele mais bana na ye bazanga bilamba baégoïste bafemme congolaise lelo na olobela mpena mingi bamama boyokuta biso soni bamama ya mboka na biso ya kongo santere na ye bobetaka ntolokanga naza kitoko libala mais libala eza bote ta soki libala ezala ebote mais biso bamaiki mutongo biso bakongolais mpena oyo toa na mboka maintenant tobala basud africain soki vraiment ke libala ezalaka bote biso olingo ngai na ngai nabala sud africain soki na bala congolaise eza mpona libala eza comportement soki ezalaki kaka mpona bote tala bacongolaise boza na bino kitoko na afrique du bino teme toye na afrique du sud tomoni ke bote oyo eza na afrique du sud ezeli oyo mosusu congolaise la popi mokende tika nyonso tala make-up rouge à lèvres bakréant mpo bamona dante na sud afrique abima benantirel dégâts ate kutu rouge à lèvres te ate kutu bakréant te maotambolaka bedégâts beauté naturelle ya nyama so tolobi tobeta masola batai banini kutu totika koto wana kutu totika tolobela ngo kutu te mpo so tobi tolobela mpena mamba corpulence mpena batai babassin banini batentira poso mwana kuna oyo basu te nayebi te na pourcentage na opesa bango combien mpona talisa na ondeko nanga congolaise tobalaka bino bien ke lelo bozodecevoir biso na bacomportement na bino bien ke lelo toza na déception makasi na comportement na bino manque ya obéissance na bino mais culture wana lokola boza na yango mwa moke bien ke borejete yango lelo mais mwa pourcentage moke eza nanu kofonctionne kati na bino na monde oyo mpe tokota ya politike tobika tokotrahir mabele te mpona bala toujours mwasa mboka na ngai yango tozongaka kaka epa na bino mais soki ezalaki mpona beauté mais tobala basud africain ye mpena mariage en définité ezalaka mpena ke qualité ya mariage mpo mobali oyo ezala lege bala mwasa kitoko mais tobala basud africain wana eza vérité mais lokola libala ezali comportement libala eza bizaleli yango tozongaka bien ke boza kote comporter lisu bien te lelo bien ke la femme congolaise lelo aza lisu na bizaleli ya bien te mais tozongaka kaka sime mpa na bino mpona culture po mboka na mboka nzambe atia culture nango mboka na mboka nzambe atia baprincipe ya culture nango ifo ezala respecte basud africaine awa balingi liberté libala elobelaka bango rien na culture na bango mais biso na Congo mwasi mpo azala respecte mpo babala ye ozomona deja différence yango yango na bi monde nyonso pays na pays nzambe asa culture na yango na baprincipe ya culture na yango bango awa barejeta nzambe balingi na bango mingi basangoma banganga yango baoza bainstructeur wana so aza mwasi osala ane libre alingi azwa nde bamibale ebele bacopain ebele aamona wana vi na ye mais biso na Congo mwasi mpo asala vie na bien ke lelo na régime ya occupatoire oyo badétruire dignité ya la femme congolaise moko akomopima na mibali 15
mais liboso congolaise azalaki ndenge wana te tant tozali na époque ya saïd ezalaki bongo te bandeko na nga bacongolaise nga lelo mike mutombo na kolobela kaka bino bodecevoir biso bobungisi culture bobungisi culture. Merci. Merci. Je crois que les Congolais, c'est que Mike ou bien Gaï Tozako prenait bino, puisque Moutada Baloba que non, éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Yeba que binonde bosalara toujours na influence, bino toujours ne quel que soit culture ya mobali, quel que soit niveau instruction ya mobali, mais bino batubotika la rapport na bon influencer si le comportement ou bien avenir ya bana. Alors c'est ainsi que tu l'ingité avec la légèreté, puisque la légèreté on a ezali ko affecté. La légèreté on a ezali que ba olive lembe ba congolaise bo que là attendez le lobo memeli batu. Bo to mona ba mélange wa ba Francis Kalombo ba mama congolaise ni rwandais maman soki congolaise mais papa rwandais bokende linga linga il faut quand même pour banda contrôler puisque moni toza na raison ya kozala ba conservateur c'est-à-dire to linga entre biso na biso ba congolais pour na to garder to sauvegarder avenir ya Congo. Alors mais na yebité pourquoi les lois congolaises bakoma mingi ko kende libanda et puis ko créer ba conflit inutile na ba mibali o ba pesa ba mbongo o ba bala ba bozo respecter bango te mibali nsu bakoma kutuke mieux vaut que même moi même sur za canon de bomi kumisaka wana ma o préféré ne azala libanda boma na etanti oya fazer ale lobi suna tongo tongo abimi pona ko éviter et beauté ndenge zalaka wana en tout cas soki neti oza na comportement moya bizarre botani emona na kaisu te mobala akoma kobude okutu botana omona ngo lisu te a préféré za même na vilaine mo boyo azo respecter o aza kotia na epai na ye azomona ke non oyo ndenge eza boyo aza ange na ngai neti Sarah bandaki kobenga Abraham. Mais bino sikoyo lelo ba congolaise vraiment bo s'améliorer bo changer toza wana pour na ba émission c'est beau bien ezapé na ba congolais mususu ya mibali mo bo ba énervara peni mais na majeur des cas en tout cas ezali bino ba congolaise mutu boza osala ke mobali a changé puisque ba lobarate que adage monte lobarate celui qui trouve un bon homme trouve le bonheur mais ba celui qui trouve une femme trouve le bonheur et là qui que moi si mutu a déterminaka et vendre ya couple ce qui déjà ozali ko bimisa ko fournir déjà ba énergie mo bo positif et tinda que couple anezala couple mo très positif mais ce que vous fournir ba énergie mo bo négatif nde au mona que influencer même si avenir ya bana au moni même ce qui s'est passé avec Kofi abinisaka ba danseuse moi mutakala ma yebite que ba loi ya compensation divine ndenge ezalaka bo ezala ba loi mo bo spirituel ya makasi c'est-à-dire yo so osalaka eloko mo bo ya mabe quelle que soit éducation ya bien oyo opesa bana mais na ndenge ya loi ya compensation divine ndenge eza boye eloko mo bo ya mabe eko influer sur bana na yo ya omoni ke soki mwana na ye ba obenge so nani Didi Stone, non, mon aux États-Unis, ça aussi la film pornographique. Donc c'est comme ça. Kofi Amona c'est beau bien une fois se taper là, ça exposer ba congolaise babinara à poil na ba show ba nini baza obina à moitié ni azomona ngo bien mais tala lelo oya payer plus que même o à ça la ba danseuse. Alors on est de so commenter avant to kata puisque to lobaki aux éditions moto loba mingi te point na ndenga social. Ok, merci Mingi. Moi, si je suis architecte, il y a des balles. Moi, même, je suis au place, je suis émission à maître Jérôme. Et là, l'architecte, moi, je suis à plan. Je suis maçon, je suis plombier, je suis exécuter plan ou architecte. Mariage, je suis architecte, il y a mariage de la aussi. Avant même pas na babota mabaya maman t'a préparé déjà les balles dans la même l'air bana baya ba tambola na ligne de conduite né bon qui ma responsabilité on a déjà botiqué là mon bana oh ils ont responsabilité na vie yango ba c'est la femme qui bâtit une nation pour la bâtir une nation c'est éducation maman t'a fait ça na bana
soki yo mama okimi responsabilité na yo wana ko banani bayo apesa bana éducation biso bapapa tozaka bamaso toyaka koexécute oyo déjà mama osi opréparé eya lokola nga na bimila na ye mama asalambaki lere aservi ngaka na mesa ye na sukoli maboko na lesi ye moto asali nyonso eza ndenge mama na ndako na libala architecte ya libala eza mwasi yo nde moto ozoprépare nyonso mpo na libala etambola malamu. Alors soki oboyi kose comporte bien libala etambola malamu ndenge nde nga nayebi awa na Cape Town awa nayebi motu na otanga nkombo na ye tabala mwasi ya kitoko mwasi ya kitoko na oloba so na bi mwasi ya kitoko beauté mais akoma opréféré abima libanda afuta 50 rand na bakalas na ville oyo tovandi ya ville province ya Cape Town asala badésir sexuel na ye ya 50 rand na libanda matiki mwasi ya kitoko na ndako neku na tiki ye nde wana mpo na comportement mwasi akomi koignore effort oyo mobali asala mpo na koréunir 4 familles mpo basala mariage coutumier mwasi akoma koignora mwa mimona beauté anga na kitoko na nga nde esala yo mobali akoma mpena abimaka na libanda afuti mbongo na ye pakalata asali badésir sexuel na ye ase satisfaire kuna azongune na ndako alali bazovivre bongo ti lelo une année yango mobali abeta mwasi kara na mbeto epuis ayebisa mpe mwasi vete soki ozana mobali mosusu alalaka oyo osala mwa yere me na kati ya ndako nanga te nzoto naona kitoko no vana ngo kuna bazovivre ensemble mwasi moyabive eza te soni ekomosala ye mobali abimaka ne libanda futi mbongo na bandumba asali satisfaction na ye me mwasi aza na beauté so otali mwasi na otali nzoto mais somme comportement bochange bizaleli na bino beauté eza garanti ya libala te bizaleli nde eza garanti ya libala beauté eza garanti ya libala te ebele basalaki badefile yanga beauté balali yo na mibali 15 na mboka oyo apres ose retrouve ka yoko mibali wana nyonso bazongazonga na basi na bango na bapremière dame na bango otikali biteli na nuka ebele bazali awa bazala baza ebele na Cape Town na Europe kuna baza ebele yango bakoma oyela biso bamibali so toyuti Afrique toye na Europe kuna boyelanga bokorombre na mbongo mpo omitakisi ayo na beauté na oyo tuli baoki mpo lisuta bokomona na biso mibali ya baafrike likolo ya bacomportement na bino femme congolais change etangana na bapriere te baretraite te botika mpe babiloko wana baretraite eza baperte matana s'occuper na famille na yo ozolanda passer ba une semaine na église ye nala na église olala na église olala ndamba ochange situation mpe ya famille na yo te mpo yo moko oza na motema mabe okangi motema na yo disposition motema na yo eza ndenge epuis bakoma orespecte bapaster koleka mibali na bango ya ndako merci ozopesa paster respect koleka mais paster aza mosungu kika lokola yo aza mosungu kika lokola mobali na yo aza na ndako paster akoma na pouvoir koleka mobali na aza na ndako ya na sante paster abi retraite na église une semaine otiki ndako na yo baoccupation na yo na ndako otiki koprendre soin ya ndako na yo mpo ndoleka ba une semaine alata eza te ezalaka te mwasi aza responsable ayebi role na ye na kati ya libala jamais okosala biloko ndenge wana ezalaka te boto ozopesi pouvoir na paster soki paster aza motu moko azalaka beaucoup plus dominé na badésir ya nzoto asengi yo mpe bolala opanza mpe makolo na yo bosali mpe rapport sexuel na paster ebele bozosala yango même na Cape Town même na Europe même na Amérique basebela bacongolaise bozosala yango muta ochange vie na yo ezaka yo moko so obongisi relation na yo na nzambe na yo yokanisi soki relation na yo na libala na yo na mobali na yo oyo atangisa 4 famille mpo honore okobongisa yango te bongo yokanisi bapriere na yo oketa na retraite nzambe ayoka na ndako na yango nanu kine eza te na papa na bana na yo sikoy okanisi so okende na église olali ba une semaine na retraite nzambe ayoka losambo na wana ba waste of time eza baperte batanga olekisa batanga wana baéglise oyo baveye banini na oprendre na osula bana te naluka na baveye mpo nzambe apambola na famille na ngai me na kati ya famille na yo moko soki oprendre na sula bana na yo te na mobali na yo te nde oko olekisa batanga na wana baveye na baeglise okanisi nzambe ayoka priere na yo yango bapriere na bino eza arrete na baange ya baprincipauté céleste baange de père to ya diable bakangaka bapriere na bino bazobwaka yango bobeta baane na baane bavi na bino ezochange te
mpo na baange wana ya principauté céleste baange de perse wana na mapata donc boprie baprie na bino eza na effet moko te eza na efficacité moko te baange wana bazokanga yango bazokwaka yango 1 année 2 ans 5 ans vi na yo echangaka te ozaka korompoint